sinon on a fait quoi? Maman, il s'est engagé. Ah bon? Vous êtes une dame qui s'est point. Depuis que tu as un mobile non boy, donc à commencer à bon. Mobile? C'est non. Ma camarade a fait qui sont au locataire. Maman, il y a un dingue ma bête, la dingue qui sont petit. Ils ont un solo non. Quand vous êtes bana, mon nom est un pêche, ma zone d'ako. Peut-être que vous avez bisangai. Yo so ko baluse ma mandenge na ose Naomi. Yo sa mwana nzamba sana comportement lo kwa yote. Na so pexo makamo met fo mozo kakakate. Boni ki songi boy. Et donc nzambe bonga na ki songi te mama. Mais na ko livrer pas diable. On sait ki songi li banda. C'est non. Notez on est ni pour changer. Bible ou. Et je dis ça biso ke différence c'est dans la carte Bible. Et j'ai dit ça biso to comment la différence na ou bazo servir nzambe na ou ba servir nzambe te. C'est énorme. C'est quoi différence en ça pas na. Yo mon Christ mo bimba. En plus oso mona oso yoka onza mazolo bana. Soki muninga ateli kamuza tina kona muninga fungo grave ça mo fundo belongo na ndenga mabe mo na nzamba vivara bongo te mama. You can see nzamba azolobela nzamba azomona zoka sinzamba ebio toka sinzamba ko yo mona kana nzambe te mama kana nzambe ne kitela ote la li comportement en église na ngate comportement bien église na lingi yango te na kasi okinga fuyo ke samusana. Liboso de Loriane, basentaye kaka boy, bapesa mkumba akenda. Daïs mwana vandiawa mwana ye, tuvande na Daïs awa. Daïs acha kumona lisute. Na komi kuluka Daïs partout. Na suka nchana mwana kufa. Na kene na morgue kuluka mwana, na kene na cimetière kuluka mwana, na ketine na nini kupesa formation na nini formation te. Ni to mogoga. Kasi ya wana yimsi yeti. Information. Bantu bakabongo nchinga. Batu bamba na kwa. Tata mosi information. Non. Batu baloba na chingala na communiquer. Va communiquer kasi. Non, kanisangana yeba kamangala te. Kasi communiquer une information je dokumoko. Nous nous apta. Bon, yango te tuvandeli. Nazana poasa na tuyeba. Poasa na biso sa tuyeba. Teisa za wapi? Koko, ibonga na yiri plus Daïs azali. Daïs azali sumom. Kiti tata mwasi, Makamnu soka nanda ku Daïs. Liboso yeye kenda ibonga kaka ongai. Daïs isutu botu na ngai. Yo sa mwana mabe. Usa mwana mabe makasi. Yo si nufanda kana ye nusulula kawana butu moy. De luza kulubake ni nchani muma ni kote azali. Tata mwasi. Nuzana chindo kibino. Nuzana chindo. Mère. Oh. Mère oyebi ke yo aventure nous sana kata ndako moni bino tout excès nuit tout excès butu oyebi très bien place Daïs azali mais on s'assemble. Oh ba problème to lukela ngai. On s'assemble pourquoi? Daïs nengeza boy mère moni o azaki zemi onani Loriane. Loriane wana makambo wana ndenge bandana ndenge sila ya yebi. Même mata nengeza wana Daïs nengaza na ba chezemi pa gogana banda ko yawa. Ndito solo babuyi ayebi très bien place Daïs azali. Daïs na mwana na garçon na bando ya agogan. Bakoma pena bolingo ko sécurité. Solo baloke elo sa Daïs ki mezani Daïs akoma ina zemi ene kotelika ana babisha. Eric, Zemi ka ko gana na ndika. Ko kana sima ya yebi ye témoin. Vous êtes des bêtes, des sauvages, Mbuta diambu mbo ni munudi ngembo
ataba ni mali baza kuboya ye aza kaka ni mali likambo oyo namoni boza kozula ngo solution te ngai namoni tosala boye tutambula ata pa banganga bato maye tuzaya bana rebena re na po toza kozwa solution te fo tuyebisika bana baza po tubongisa makambo famille nyonso ivwana na kimia nga kulongola mpo kuyana kisasa iza pamba te mandeleni yankani nkombuzaya mwana mandeleni bajibisinga manenga bute kwande kinsasa kwandisa famille papa manenga bozo discuter pamba eza makambo banganga te papa biso surtout te position oya yebi na yebi ki afa bakatsa Brazzaville babanda olala na hotel mo eza na njilia babenga ngo video ezo papa video ko na bango place bakenda yo yebi eza makambo banganga Nikula ya kimi si mwana braja. Manenga za la région. Ukipanga. Wana kujembe bisho. Paso ni sasa ni mwana. Papa. Chika mwana muyanga. Yo sambe. Isa vile. Combien braja? Isa kama kusambila te. Jama na banji balubaka makolo ipe maka kasi munoko ipe maka te. Sokungane yawa na yibite yaya. Jama biso na mnogo mboga balubaka kiako kiangani talamako. Yayo yabatu et puis fotari yayo. Ngasi ko yutatara yibite. Bino buza yanga. Yo siko wapi oya yo. Papa, na comprendre ngati. Wapi oya ngani na mususu. Yama. Papa. Jeje aye na ndaku pananga. Makamba yu jeje lubiringa na yibite soko farenga na yuka ngwe pa ya jeje to pa na yo mogu yaya. Jeje aye pa na yo. Aye bisur, jeje. Yaya. Te kaze za vwanda. Ngande na cha uluba. Baloba kasi na yoka. Yebe diyo. Haweli la lupango yukaka moko itikali nandini. Si tango gedwa na kufaki. Banano bakamata kibilo. Sezalaki bangote. Papa bango ne bazoki. Ba yawa ba sali distud. Meto ina resi de agwe usali zabe bakambo ya shalaki wana. Masharaki yango. Bakamata oyo bakoya ukamata. Soko yukaka lupango yumoko itikali yango wane bango balingi bakamata susu. Fungula miso. Papa. Papa, liboso limbisanga nano po nalingaki mpenza kokotola makambo te. Yango moni nayaki koluka te mpona yebisa yo. Me na kamwe jeje na sentiment na ye azalaka nango aye kuna epa na yo aye koyebisa yo. Eza sentiment papa. Pardon, papa bosunganga ko mpo ani bino mpe bombo ndopesanga mpasi. Jeje mpo ani okozala motema mabe na ngai. Yene feni. Osali nini? Combien de bé? Nga na monoko na yo. Combien de fois na vandi ça on a besoin makambu ya foyer nange tali yote makambo ndako na po pas passer comme déjà mukolo boy yo yebi makambo so de kana kata ndako to bunda kanga na yo mais pour ni pardon que na yebi sango papa Obusu de si papa eti ande amabe sans le courant aye makambo zo leka wa ande amabe te tikaiza vwanda papa no papa ngala ko kulinga te soko mabe zo uleka na kata ndako na yo na yuka kwepa ya na linga kite comme pas na yo papa na ngai ngamo na so bunda esa biloko na bango za ndako ndeko na bango so ba ozwa nyoso papa nga za posa kimia basi na bango kaka isa nini soko bango bakamate et ya plus ngana yo talibana na bana ngai bana na bana na mo so na osali papa na ngai na ba boma nga bana na pesa bango biloko na bango sikoyo bisa ngai yo lingi papa biso na mnoka mako balubaka walongwa ngangu wana yengangu tango bazo pesa yuma yeli yo pisa la bayeli papa siko mbayela ngozo pesa ngande na banda kusona na bango na banda kubunda na bango bien na sali papa na ngai yo te zara mutu ya yambo nani gegwa na baraka ite abana ngai siko kubara wana baraka tukana tena community tukena ibo ushoko usala se nini community ndebiete bongo papa ibo ushoko yo te zara misungwa ujo ungagire jeje
ngana ke déjà ebi libala te hein nan babala été mon kola comprendre ndako libala na comprendre réalité eza ndako libala o ngana o mona papa te bon pe ba ndinga mami te ya nesa o ngana te yo solo te na ko na zo se pete o ba sala de na mo te kina na retraite na ebi yo ni tizota so bizota ko sala na a hein afina ngawa mama kamu na sana éducation te e o sa te bongo te e o sa bibi so na yana misu na ona kisa na memba papa nga nakomi kuganda nakomi kuzunga yaukaka ngani yeke akwa Bosoana bankamuna na omuna c'est du strombone botito kwambuyenga bosombi te bofana botaka ne dono balobaka fo baveu ogo ntena na voisin na ngai mokoso makasi na chambre tout voix aleki azala fournisseur te tuna sampa basilio ya dada aben kareka zo sensibile yo vegelo bo venanga mogelo mugoso wana zolo bangala bisiko venanga gelero bana ndula le 26 na G5 eko ina atomic production ba seba makambo ba chéri giz moi sa pembe ba kozala ve ya makambo ba kamuna eve utala le 26 nazomelango na petit ata otalinga misa mabe nagomelango na petit nagomelango na petit nagomelango na petit ngona luka na disque nagomelango match bo baete bomela pesa ma mesko papa bomela te na paye kit mino bokomaka chaque jour boyaka bopeya ke eloko te chaque jour boyaka bokotisaka eloko te ka bapesaka bino fele mpe lekito ve bino nde bonima bato te so ezangi bocomprendre ke bapetisa bino mpe bazangi tokreaka so eza tokreaka pas fodi moi bamakma donc on allait place moi koti chez biso okako bape ovebino ondima bato te sitondima nini yo so mbano khombe awa parce que bali zambala suka omo koso babose oyawa te okiyi keyamba na peno keyamba peno banda keyamba na peno longa eza non important longwa tema tapeti misusu koti biso keyamba pena okata ba peno keyamba peno mpanzi window allo to mo bloko ma comme bien adino a ma te ka ba no pa ba minene comprendre mi serve o benga mi sena nganda ya foot biso nde tobwakaka ngando esalaki bamogroso bayebana yo te biso toza ba musicien tozalaka ba musicien nayebi ve biloko opesanga bakrie eloko baboyo wana ya te il faut nde kotisaka nde mbongo yateke chaque jour omoni biso nde toza awa tolesaka bana kaka na bakopo baparent na biso baliaka mpe kaka na bakopo mpona lelo otia peti na sombaka nde Petit! Yo, Petit! Nyangara. Ngandenge na sawa soki kezaki bomona kaka yaya akenda na front ni telefone yaya aza na front ni koloba parce que oyo nga nakutani nango na kati ya République démocratique du Congo na kati na zamba bokomagine ata moke te tala kaka tokomi na Benadibere ekomi ke tozonga Kinshasa me bayebisi biso lisusu ke bozonga rapide na kati na Goma eza ya koyinda après Goma toyebi ke sili oyo kalisusu kamwana
passé. Na yebite soki boyoka ki yango na Kinshasa. Kamwena sapo. Très bien. Oyoki kamwena sapo. Oyo wana bozoyoka wana. Toyoki ye lisusu na Lubumbashi. Na kosa bino te bandeko na ngai. Kinshasa eza na potopoto, Congo yozomona yo Congo eza na potopoto. Barebeli bazokokota par-ci par-là. Yango zomona biso basoda soki toke na France soda moko azobeta 4 ans, 15 ans, 16 ans parce que guerre ezo continuer c'est qu'on continue. Donc guerre ezo comme le col élastique. Donc ba constitution qui bateli bien te tokobomana. Mais na kobomana tozobomana. Rebelle azana tante. Tala ka ngidenge ngana yebi bobo. Okakubenda ke grenade Changi te Barami touché casse Willy Kitune Okiti Makoso Kitakataka Lingomba Kuverite bandeko nanga ba civile kuverite bitumba ya Congo comme le kola mabanga mena ndenge ya armée telaka kozana musika me bazo beto yana Changi tola na bandeko nanga na armée toza na souffrance attaque tozo bundela mboka bazo lingo kipe biso te na ration mais yebaka ke biso ba militaire tozo bunda makasi yoka siko nazali kolobabu ndingu uyipuna kulika na ubi kuna kufanda awa na yebi position na yote ukuzunga ubi ukutikala awa jibele uzana raison yo tena nyangala kata na civil yo lubangu ya tetana nga yuki nikurubana nga tuki na korekobela kuzungu yo na kulala na zandi au na kulala na Gambela na zana Kinshasa respect ya kimukuru attention naza militaire ya pamba tena ju formation na kibomango na yako tanga na kankokoro di you papa d'avance lupango ndenge zabo natika kiango na ndako moko na yako muna bokomisi yango ba ndako ibele c'est bon to boite zana ngo malamu s'il vous plaît avec tout le respect qu'on vous doit au pluriel avec S à la fin c'est ton droit tu dois réclamer ça que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Mais c'est ton droit. Réclame ton droit. Bon, ce qui est droit de gouverner de la boy. Bishop, faut que vous Bishop, tu as un chien combattant à Kana. Pour que l'on ne kima ka blok sur le bawa, le bateau bête de bombe grenade l'on ne kima. Faut que vous avez un mikolo malubano, faut que vous avez un pêche. Ils sont ils vont là nous tu vois l'ité pour y a femme. Faut que tu vois nous allons. Nous pas na zela chien combattant. Faut que respecter Mouda Zawana national Zawana bana bako bazao. Mais faut de respecter. Attention, à chaque combattant attention. Comment ni ndenge tozaba ngande mutu naza na audace na koko zo pe grenade optique. Attention na gani. Soki na sali mabe. Na fongoli teme mupepe ya pamba batu baza kao. Bongo yo soki na zona déclaration. Na baki yo. Ezakate? Sérieux, son mobile sanga mama oli mona yeba. Comment bino ba Kristo bo sala raboui? Nga mama no keyoka li solo na mobile pa mutu mususu. Ezalaka. Yo li mobile do yo mo na église non comportement non confort que ngane lo côté. Do mobile mo so pas ando ke so pas nani na ebité. En plus o yaka ni na permanence sanga na yeba. Ngana za mama na molimo ozoka na zuyo muketi na kolisio na bokolo musuto bokolo na molimo sexina pona ni woni ko banga ngai te bino ba chrétien bo sala boy pona ni ngana ko sono pa sen Naomi c'est no masana keso mama solo bana ngai na sana posa na mona mobile yana awa est-ce que ça me l'église biso to mobile nga sambela nana soto sali makambo libano sake ngana yeba mama nzambe ni mtu akujije na kotika na mboka nzambe nzambe mtu akujije sina ngana za mama na yo ya molimo yo bombela nga makambo to loko ke libalo simbi te pozongi nga mama naki na kosambela to na sambela bana onga kana ebiso ya mwana nana problème na uti nana posa na mwana mobali na ya ngana sola na ye pe na tokota ni mabonde na tala ye na molimo so aza ndenge nini ozoka soko sali mama bano sanga na ye ba mama bon mais ça terre je me fanda yaya j'espère que nasali 15 ans na kati na front na ye lelo ngai yo naza na Kinshasa nga tango nakendaka front yaya natikaka lupango ya papa porte moko
mais kozonga nanga na ye kokuta 1 2 3 4 porte batongi c'est que na 15 oyo nga na beti na kati na France que bino wa bolie consommer ndenge tolobaka na armée toujours consommer mbongo c'est que c'est fini yaya lokola nga na ye awa ekomi sikoyo turu na nga mpe na banda kolia eteke soda eza lupango ya tata na nga eza lupango ya mama na nga lokola mama na tata bazali te bino si bolie pendant 15 oyo nga nazalaki na front koya na nga ndenge na yawa ekomi turu na nga na lia j'espère que yaya oyoki nga malamu kabiene benzeka to na chaque kabiene benzeka to na ndenge nini yo uyika ka lelo ubanda kupesa balwani ngai na banda kuduza bambongo ya ndako na ndenge nini ndenge ngana tongeli banda ko yo yebaki ya kaka mbala moko lubana yaya tikanga na lubuza kukata ngapo nini tikanga nini uza kukata ngapo yaya na kokata yo maloba parce que oyo zo bananga zo concorder attention yaya nazande kono yona poso mena mulimo deja na kuma soda ya Congo et puis na 8 francs yaya mabako pamba ya pamba te ndenge na zabu na kati awa na tiki ba grenade na ngeza kuna natoye bisayo yaya na soda tala ngana kubeta yona ndenge ya kindeko poza yaya natoye bisayo soki na tubi yo wa plete ya susi na kozwa grenade ndengo za mwana mwasi na baloni yo na déclencher grenade wana ya susi na baki yo yango ya kobaka yini musala neno ye ya soda wa ngamo tungatinda ki yo kuma soda to saka na ngato uyibinga bien yukati sina kubanga tena sana ya susi na tiodina natoya kiroma kuna zoma mambrusuna yo na zoma na mbona miso ya susi yo zoma kema susi batania eta lupango eta ikuteka ma muni dongo combien pour la base ikuteka kimi kuna na fond po ya na kimi fronte bitumba ya France ici utakuteka kwa za ngai yubino kamsa ngai lokwa balobaki garçon wana aza sérieux te yo kozuki sérieux na ye te otiango na mutu azaka sérieux te mais eza normal te eza normal te Nadia bapesaka mutu chance pesa ye nano chance otalela ye nano otala soki makambo mo balobaki na ozomona eza ndenge no après ozwi badécision otuninga susu na silisi ah bon molimo mbalango nalingi nanga te mibali oyo naoka ya théâtre baba lokuta bescro na bonanga nani c'est escroquage te na bonanga mais Nadia pese chance ça bien na pese chance te mais nani c'est quoi Nadia pese chance te mais naza désolé na comportement na yo ovana nanga mais onga nazo yebiso yo soye na kabeli oye c'est normal te oui na kabeli oye donc nga nazo conseiller yo lobi na kinga na soye bala ete no linga epete ça oui nga na conseiller Nadia etake ninga na ngai ozoloba na ngai ke nga na soye ah bon yo soye kabeli yo Nadia, il faut savoir une chose. Règle mieux sous la exception. Maman conseilleuse. Pesa chance. Pesa chance. Eh maman. Mais oza camarade nanga Nadia. Nalingi bola muno la dingi valete. Na téléphone nangai. Na bimisi ba photo. Na leka bola la kisi camarade, na leka bola la kisi mutobo. Alobi mobile mwana mobile wana za mabe. Ndeyo ndimi. Oui, na boy. Vanda na enano. Na vanda te. Mama, vanda na enano. Soko moni mabe na ye. Et puis sikoyo osali action Nadia. Sipi na joli mbande koki. Na bo. Na boy. I love you Mopaya. Mopaya, paya. Banamboka bayamba kabasi na bagege. Biso nakini to yamba kabasi na banwa. I love you Mopaya. Paya. Oncle, eso mpaya na mungu, mpaya za mama. Oncle kisoda pe buite tinanda. Mwana kazi. Babilo ko yongana zomona na kinya wezelo kola na zomela pete. O yongana melina front. Ozomona penda ke diamba basangise na poussière masasi ya Goma. Tala kaka masasi za na Goma. Elongwa kambala moko États-Unis ekiti Goma. Et puis biso to meli ba véritable lengon. Oyoki biso to meli ba noa te. Et puis ngai na zana dossier yango na kona ko sepeli sabili. Mais yokankai. Etake noko na bino ya soda. Nazo loba na bino boza bana mibali nazo kabino basite. Atabo basuke kiti bino ndenge nini te boza kaka mibali. Bana kazi. Lupango oyo ngai natika kango boyete. Oyoki? Nga natika ka lupango oyo na porte mo.
Et puis naye kokuta yango komi na 4 portes et ça déjà l'argent wana nazalaki na mesure de prudence ke po nasala nini nazalaki na posa ya mbongo wana te habitement comportement yaya menele ngai et puis batata oyo ya mikolo oyo ngai nakuti kosolola na bango wana nasangisi comportement na bango na yayaya ça ne va pas. Donc bango ne baza même moral au to banaki. Ngana ko bengana batata oyo na kati ya lupango bango bato ali boso yo ngana ko sala chasse na bango. Ngana bango au pluriel avec S à la fin. Biso ba militaire tout ça ba sango te tout ça ba pasteur te meto reva ka mutu na kati na kindoki. Ngana ko tara yo na misu na moni ba papa wana na ko bengana ba. Ba papa na ba ba te so ba sala ba nani awa na lupango. Et puis deuxième chose omoni biso banda ba parents na biso badaya. Tozalaka susu na droit ya eloko moko te na kati ya lupango. Comment vraiment laisser, délaisser, délester. Donc bakata biso tout. Yo moni ngana koma kotika na ngai ya gene, ngatika na nganwa. Do banda lelo bakombo ebeli biso nango yango te ngana koma moboso babwe, ngakoma mokoso ibu. Iboulé. Oh maman Matuidi, maman Nicole Matuila. Matuila, moi si kitoko. Camarade ya moi si ya Chief Onyembe. Wasola kitoko, kanta mami Mulopo. Maman na Landry Benjamin. Ben Moyi. Donc ce qui te arrive bien, quand tu n'as pas déjà abandonné. Abandonné au pluriel avec S à la fin. Parce que na biso kaka za bat oyo to tangi ba kombo awa. Sans bango pena biso mawa. Si c'est comme ça, le pango ezoteka. Na koteka yango. Ndenge boza wana. Ndenge bino boyebi quartier yo bien ponga na tikaka ngo ba misusu baza ya kukufa ba misusu baza vivant donc ils na membre ko so quartier pene changer pene bino bo banda koluka commissionnaire ponga na teka lupango na koteka ngo na nko na ndenge ya kisoda oyoki nani kutu na zuba rera ba esprit ya bien te menazo yo kandambo ndambo de papa wana baza na ndoki bino babandona bino yaya na ngai azo misa ba faux parole donc lupango ko iteka. C'est une bonne idée. Une très bonne idée. Ve, boso teki lupango, boso teki. Ngana jana mtu munene abokola kana bakuluna oyo bazobenga Jean-Marie Lukulasi. Ya za mkonja bakuluna abatela ka bakuluna. Te photo sur la pena so teki lupango so ziba par ba mama na biso. To kesa ba na biso. Pona pa yo tuninga yo kokende wapi? Zalaka na parole na yo zo tuninga. Yo tuninga bongo te. Songi na tinde kibine pa Jean-Marie Lukulasi parce que yo tuninga boko kende wapi? Bari ya mbongo. Non, quand on se sur des saletés. Sur un coup de temps, on a foutu au capot. Si basson de la remèche, pas quand peut catanter. Je sais. Allez. Oui, bah, comportement ça, qu'on a aussi bien monté, hein? La scène. Ou mobima bima, que tamboula, le loza, ah, le loza pas maman bino, hein? Au fond de siga motin, poani. Moi ça bima bon côté. Et qui to côté. Lelo awa, hein, pour na nini. Ba comportement ma bebo. On a cassé sur nino ou to lo belando andika ma. Oh, je sais répondre bon ngai. Bande pe su ti maman. Oh, je sais on ne ngose ne to mankenga. Oh, te ba manki ma je sais. Bosi na ke gune sangi. Na zo koloba na te gam no to na loba na uninga na oti. OK. C'est que poli au moins que poli OK ko logota nika sa bala. Mba suka na edisio. Kam na loba na vande kimia. Impoli. O nika sa bala. Au moins na biso ndalo to za ba impoli ko ayote. Moi ma be. Un film ça rappelle mon camarade naïe. Mbasuka na edisio na muninga na ote. Na comme ça no so ba kolobate. Ozo répondre bon muninga na yo. Hein? O bangi pété, o se po dese no répondre ngai. Hein? Mbasuka pe mba liboso na edisio et c'est répété té. Hein? Ta me dit que ça ba balo ke ko lokota. Wa ko manke ngana muninga no. Ngana muninga nao omona ndono mbanda banga ngate mbala suka pe mbali boso ke politesse no ke lokota na balabala e suka na balabala muko ko bandela muko na ko papola la panga vino mba impoli ma tema pembe na bima moi ma be ngani karamu na kana na muninga na ote mba suka pe mbali boso zeno ye na pese rapport no na mo ko ba je bandole ka ba be na ndako
Eh, te ba chose na lo ba no gangela nga mwanu. O yaki mukena ndako nga na zio. Ozo filme belo. No, kanga munoko no na biso. So na mina telemelo eza mabe. Impoli. Moninga ngana zali na posa. Na mema yo. Manizele Thomas Nkosi. Ukenda kuchala tana siante. Thomas Nkosi wa. Nkosi oyo te oya ngiringiri. Kasi apari sa so tubuti kuna. Fo kandi kutika ngapa mama ni Nicole Ntwila. Mama oyo so kuseka peso la kuleka bonjour. Mwasha mwindo. Isirite tukuleka pa ya brandi. Isirite tukuleka lisusu pa brandi monka. Na riti nzele tumona bango tujeba. Qu'est-ce qu'il va pas? Ibani na bango. Basha mwindo. Oyi baleki ngolo loku. Bashenga kape bien bashunda kape bien. Tala, soki leki mukolo wana mususu na kumema leo pa ya ingénieur architecte Masengo. Titi Masengo. Na mama Keita. Mama Keita. Mukolo ileka. Na kumema pa architecte. Titi Masengo. Na mama. Quand même peut tu bandit. Hein? Tout ça la l'aise. Ah oui, il y a des soldats à la Papa. Un peu de respect, papa. Dépense na mungana so yoka respect faut kukitisa quand même. Uyo kuta bizu sur le Baba tata na hotel, baba ya mama na kibonde na yena kisasa te hein. Bisu na mbuka kimia uzata uzasoda mais vraiment faut kitisa to na yo. Kitisa to. Papa respect tenir aujourd'hui là à la quartier. Tenir ça la papa. Papa, yoka ngai papa. Nalingina tuna dépense na kati na lupango yo. Donoriser na bino za nini awa na kati na lupango yo papa. Et puis na roso remarquer bino papa. Boto panda kaka bino mibale. C'est que complicité na bino za ke bobo mangande na kote awa. Siko tu banda kuvanda na bana mikepo tu banda kusaka na mayoto. Ya Monique, tu vas dans la société. Ya papa, biso solene. Tango komi déjà kukota na famille. Papa, et komi déjà attentant. Oyoki papa, na kubeti cha yo fimba moko na libumuana. Attentant yenini. Papa, défense ko sana. Papa, mal parler wana na kati na camp. Ezali na 15 ans de prison. C'est un fuwana nkemun. Oyoki nkemun. Yoko kuma 15 ans na prison. Papa. Bumanga. Ngana jobi grenade pomba na la kichayoke yonde nanga grenade to papa ngana kubanga te langa papa tela nazo tela yo zarufangu ngana kugubu yoka ilo musupe ubangisa papa ngai yoka ngai papa na leta ngoponi poza lupango papa nanga soki yona bomi yona kote ya lupango bukubutu langa lupango na rezo nango grenade vanda nango eko bima teyo mengana zo beta yona makofi papa ubeta ngana makofi lupango Mwana kutela mananga isati na zubunda noto na zubanga yo mais tu rapporter ngona moyo tena butu na yebso ndenga lela ka Kasimiri na mbu
Yaya. Ah. Yaya. Que tu tem tu matin dispensar a pointe. Soka makasi est-ce que mutaza tino sande ninga pino kotongolo te yaya. Soka makasi do bima na koza na tonga te kalma. Yaya. Ya kazena to taxi mona kwanga to ke hospital.